Super Communication. Nouvel alignement avec Jason. Et voilà. Bon début de la semaine, na bino nyonso bozuli baku ya kolanda magazine S New Communication, magazine aba responsable ya pokwa lelo ngai blessing no sa micro d'or. Natondi sami na esengo ya représenter grande édition ya mokola lelo kasi na tombeli bino banso bolandi. Bolam. Pona kofungola basango ya pokwa lelo bolanda ba sommaire. Mokolo lelo tokolakisa bino na ngambo ya politique sur ordre ya conseil d'état mokolo ya vendredi esengeli boyeba que ba députés nationaux ba accéda kité kuna na parlement na likambo etali vote ya premier vice-président ya assemblée nationale. Pe tokolakisa bino lisusu na ngambo ya sport après pandémie ya coronavirus po ya retaki ba championnat na ba pays ebele esengeli boyeba que ba championnat esili bongo kozonga na mboka Espagne nyonso wana bokozwa yango na bulai ya basango. Tofongola basango na biso na ngambo ya politique pona koyebisa bino que sur ordre ya conseil d'état mokolo ya vendredi ba députés nationaux ba accéda kité kuna na parlement pona likambo etali vote ya premier vice-président ya assemblée nationale bozo ba détail na élément ya DLV Amisi. Mokolo ya vendredi 12 juin 2020, au moment où il fallait ba députés nationaux ba procéder na élection ya premier vice-président ya assemblée nationale, ezalelaki bango pasi ko accéder na enceinte ya parlement po ba policier bantouraki yango sur ordre ya hiérarchie oyo bazwaki pona ko interdire ba élus du peuple ba accéder na kati au moment où parlement eza en pleine session ordinaire. Tellement que ezalaki pour la première fois eloko ya boye salema depuis mboka ekoma na démocratie et comme que certaines personnes pe certains députés nationaux. Madame la présidente de l'Assemblée nationale Koutou alobaki soki ba force de sécurité et encercler bâtiment de l'Assemblée nationale oyo eza inviolable eza irresponsable ya kosenga ba député ba se réunir pour la élection ya premier vice-président de l'Assemblée nationale. Na yango nde moko ya ba députés nationaux alobaki na micro na biso ya Super New Communication. Coûte que coûte voter les membres du bureau aujourd'hui ou ailleurs. Je crois que notre règlement intérieur et même la Constitution dit que lorsque l'accès nous est interdit au niveau du palais du peuple, nous pouvons, nous, députés, déplacer la plénière et voter ça même ailleurs. Nous pouvons le faire. La Constitution nous le permet. Nous sommes très fâchés et ça ne va pas. Le pays ne doit pas constituer comme ça. Le camarade qui a été candidate, la camarade CA, elle est membre de l'UDPS. Et nous, comme FCC, nous comme opposition, nous comme les autres regroupements politiques, nous n'avons pas fait obstruction à la candidature de la camarade de l'UDPS. Et le camarade, l'autre là qui est au niveau des cours de tribunaux, il est également de l'UDPS. Nous constatons vraiment que les troubles qui se passent au sein de l'UDPS commencent à toucher l'Assemblée nationale. Et ça, c'est totalement inacceptable. Kasi pour les élus du peuple, oyo, ba problème oyo, ils ont régné na kati ya UDPS. Et qui ko affecté l'Assemblée nationale pour ba regroupement politique nyonso oyo eza na kati ba telemeli candidature ya Patricia Nteyate. Alors coûte que coûte, il faut pas procéder à l'élection ya nouveau premier vice-président pour na combler vide oyo zo se retrouver na kati ya bureau ya Assemblée nationale. Tokosenga kaka na ba autorité hiérarchique ba s'ingérer na makambo etali ba députés nationaux pour ba continuer mosala na bango malamu. Biso Super New Communication tokolemba te toko informer bino kaka. Et une précision. Tozonga lisusu na ngambo ya politique pona koyebisa bino lisusu ke présidente ya Assemblée nationale asengaki osi ya ba émolument ya ba députés nationaux na yango moko ya bana mboka azangaki te kopesa avis na ye na micro ya S New Communication, reportage signé Grâce Malonda pe Merveille Tusikila. Sur base de la lettre oyo Madame Janine Mabunda, présidente de l'Assemblée nationale, a adressé qui na Premier ministre Sylvestre Ilunga Ilukamba la force tranquille pour la solliciter augmentation de $2000 rémunération ya ba députés nationaux na yango et inquiéta qui population congolaise mobimba pour na moment oyo mboka ezali na crise sanitaire. Natina wana
moko ya baimboka azangaki ya koloba te na micro ya Super Uni Communication. On a vu d'autres députés même qui ont renoncé à leurs émoluments pendant cette période pour que cet argent serve à la lutte ou à la sensibilisation. Biso na Super Uni Communication tokosenga kaka na gouvernement ayeba ko examiner nanu malamu demande oyo pamba te moment oyo tozali na crise sanitaire oyo population congolaise azali na besoin ya soutien na bino ba élu du peuple on a lutter contre pandémie oyo ezali ko bouleverser économie ya mboka na biso awa na Super Uni Communication topesi kaka information précision. Nangambo ya justice esengeli boyeba que maître Morgan Pakassa a lobeli sur instruction du dossier na étape ya plaidoirie na micro ya Slov Nzuzi. Bonjour papa journaliste. Merci beaucoup. Comme Morangai, maître Morgan Pakassa Kisenge Jambalo. Oyo ezali babengi instruction à dossier. Ezali procédure tonzela oyo ba juge pénal basalaka pona koyeba vérité ya likambo ezali wapi. Yango de babengi instruction. Na procédure wana na phase wana yango de zalaka phase ya ba question. O batunaka na prévenir aloba oyo ayebi po ba juge bayeba vérité ya likambo ezalaki nini. Yango de babengi instruction. Merci papa journaliste. Je crois que oyo babengi plaidoirie ezali je dirais que une exposition orale. Exposition orale ezali maye oyo prévenir a répondaki na ba juge maye oyo ba avocat na ye ba interprétaki par rapport na ba question oyo ba juge ba posaki nde komaka phase ya plaidoirie, c'est-à-dire ezali phase oyo partie oyo exposition ezalaka orale, c'est-à-dire détail ya makambo nyonso oyo yokaki oyo juge ayoki par rapport na prévenir na ye oyo siko avocat ayebi par rapport na client na ye. Donc il faut ça la plaidoirie, c'est-à-dire wana détail mobimba pour na défendre client na ye, il faut ça la exposition orale. Réquisitoire ya ministère public, c'est-à-dire ministère public yem to lukaka be infraction. Ministère public ezali magistrat oyo alukaka esikani nimbeba ezali. Donc c'est-à-dire au moment où phase instruction ezalaki ministère public ayebi ke eloko na kangelaki muto oyo ezali tel. Alors na moment wana a déclaré que na kangelaki muto pona likambo tel et réquisitoire na ezali nini. C'est-à-dire ayeba mbeba oyo muto asali et ko zoye ne tumbu nini pour juge akoka ko établir ba culpabilité à condamner mutuana. Donc réquisitoire c'est-à-dire magistrat oyo asalaki na kati ya dossier wana na kati ya collectif ya ba juge oyo baza ko sambisa na chambre wana de mutu asalaka réquisitoire pona ko déclarer mutu oyo asalaki boye ndenga asalaki boye pona ngai magistrat il faut azwa mbano ya autant d'années. Il faut soit etumbu ya autant d'années. Donc le magistrat détaillé yango. Pour nous na lobika kozwa etumbu ya 5 ans puisque ya salaki mbeba oyo. Il y a un de réquisitoire ya magistrat. Justement papa journaliste, je crois avoir dit ça juste avant la ko passer na les cas qui déjà na place wana. Pour na kolakisa ke juge et razo poser ba question à partir na phase d'instruction. A comme une plaidoirie, oyo ba magistrat ba avocat ba plaider, donc ba se défendre d'une façon détaillée. Balo ba makamuni les gars qui oralement. Si ko ba comme une phase oyo verdict, et le verdict est salami na magistrat. Mais ba juge sikoyo ba ko se prononcer. Juge a se prononcer par rapport na oyo instruction salamaki, verdict est salamaki et puis plaidoirie est salami. Juge sikoyo a se prononcer. Donc c'est-à-dire des juges comme moment wana ndenge basali ba biloko nyonso sili juge sikoyo se prononcer par rapport na ba feo yo akangaki amoni ke wana ezali culpabilité kangiye wana likambo kangiye nda prononcer sikoyo tel monsieur est condamné à autant d'années par rapport na likambo oyo akangami na likambo oyo puisque asalaki boy yango nde omoni commune étape wana ya na ngambo
ya religion esengeli boyeba ke na cadre kaka ya batourne na bango bazali kosala bango bana nkole pona komilengele na milulu na bango ya le 2 juillet ya dimanche au 14 juin basalaki mobange na descente kuna na commune ya Kinkole pe na commune ya Njili nyonso wana pona kaka kosala sensibilisation pona milulu na bango ya le 2 juillet bozwa ba détail na élément ya Merlin Ndongala 40 à 45. Na église kimbangiste esengeli beba ke date ya le 2 juillet ezalaka consacré bongo na bana nkole bana oyo banyokwama to pe bamona pasi mpona lingomba malembe le 2 juillet 2020 ezobelema nde na boye basalaki mobange na descente kuna na commune ya Njili pe Kinkole mpona kosensibiliser toujours bandimi. Importance ya descente oyo ezalaki mpona koprepare malamu milulu oyo bazali nango kuna na kamba Nouvelle Jérusalem na Congo Central. Malgré période oyo tozali nango ya pandémie ya Covid-19 bango balobi etindami ya tata Nzambe ezalaki liboso pe Covid-19 eyesima yango bazotosa mibeko ya tata mokeli pe bazozela bakonzi ya mboka bapesa nzela mpona confinement oyo po bafete date na bango kitoko. Tala bakendaka kotala tata maboko pamba te bana nkole lokola bayebi ke fete ekozala kuna na kamba Nouvelle Jérusalem esika papa Simon Kimbangu Kiangani azali yango bazobongama malamu po bazwa mapamboli ya kitoko. Boyoka ndenge bango moko balobaki. Ngai mama président commune mama Mayele Mabeya nazo kosusimisa bana nkole ya commune Ntsele ba sectionnaire na ngai nyonso bona na ngai malamu mikole belemi biso nyonso tosimbana tango tokopesa date te tokutana na awa na commune mutu nyonso nde faut répondre parce que tozali na mululu makasi le 2 juillet 2020. Alors bekateleza katikasi na bino na maboko na bino soki ozwaki te meka kosala lombango koya kozwa yango parce que tosala évaluation na biso kozala le 26. Kombo nanga mama Emily Fulaki nazali présidente intermaire ya Njili akosepela makasi eloko na koloba boye mwana nkolo ni sala mukana pongi ye moko président pe azangaki ya koloba te kasi lelo epesamaki mbela ya komona na mokoma lelo awa na mboka na bino ya Kinkole soki lelo bomoni biso na ntina mosusu te bobele na ntina likambo etali sensibilisation oyo tozali kosala na molulu oyo biso tozali na yango oyo ngai na yo toyebi ya le 2 juillet oyo tata mokonzi Bule azali kozela biso molulu wana epesamela biso bankole epesamela bato banso te epesamela biso bankole ba oyo bamona pasi na tata Simon Kimbangu to ba oyo bakoko na bango batata na bango bamama na bango bamonaki pasi elongo na tata Simon Kimbangu yango wana molulu wana ya le 2 juillet epesamela biso bankole po tokendaka ko honoré to kosanzola mokolo yango kokanisa pasi ya tata Simon Kimbangu pasi ya bakoko na biso o bamonaka na tina ya kolongwa mokili o na boumbu yango wana tomataka na nkamba mpona komisepesa tata mokonzi Bule yango wana malgré toyebi ke Covid-19 ye kati na mokili ezali mabongisa tata Nzambe yenda lingi ezali la bongo kasi biso pe tokovanda tela banda to croiser maboko pona toyiki ke Covid-19 ezali na mboka poete Yerusalem ezosenga ke ngai na yo totonga yango soki totongi yango biso ne tozwi mapamboli mais soki biso tovandi tokangi maboko totongi Yerusalem te moi tozwa mapamboli ezali te yango wana Covid ezali mais biso pe tozali kokotaka na ntina kosala sensibilisation po ete makambo ya malamu nkamba ezali na posa ya biloko ya kolia nkamba ezali na posa ya biloko ya musala oyo kouta wapi erute epai ya ngai na yo.
mwana etinda akufaka nzala te bana nkole botosi na bino epa tata nzambe boyebake lipamboli na bino ekozala de génération en génération po botosi etinda ya tata mokeli biso ana super nu communication topesi bino kaka longoni ya makasi pe fete na bino ezala toujours kitoko na ninga kosakana te. Précision. Tosukisa basango na biso na ngambo ya sport pona koyebisa bino ke après pandémie ya coronavirus oyo earretaki ba championnat na ba pays ebele sengeli boyebaki na mboka Espagne ba championnat esi ezongi boza ba détail na élément ya bobobolia. C'est après une maîtrise de la pandémie à coronavirus na mboka ya Espagne, le gouvernement espagnol a décidé qu'il relancer le championnat ya Liga oyo ezalaki suspendu pour la pandémie à coronavirus. Réouverture ya championnat et salamaki nde mokolo jeudi le 13 juin avec victoire il y a 2-0 à Séville, liboso ya Real Betis, puis 2-1 en faveur ya Grenade contre Retafe mokolo ya vendredi. Une grande festivité ezalaki nde mokolo ya samedi et pas wapi FC Barcelone a remporté qui largement match na hier par score ya 4-0 contre FC Mallorca. Festivité barcelonaise ezalaki signée par Arturo Vidal, Brad White, Jordi Alba et Lionel Messi a clôturé qui festivité avec un but du pied droit na 2 passes décisives. Pe mokolo ya dimanche, Real de Madrid a gagné qui par 3-1 contre FC Eibar. Pe Atlético de Madrid a salaki jeu égal d'un but partout contre Atlético Bilbao. Kasibo Simba était à part championnat ya Liga, Bundesliga pe azongisa déjà championnat na avec impact pe idéologie na ndenge ya kosakana te. Oyo ezali une bonne nouvelle pour na ba amoureux ya football pour malgré période du haut ya confinement o ezali forcé na coronavirus. Tolandaka ata football et mekakata ko distraire biso po tokimisaka ata ba makanisi ya confinement. O tolobaki te tolobi. Précision. Tokomi bongo na page promotionnelle olingaka basela yo promotion ya maison entreprise topé établissement na yo toyebisaka bino adresse ezalaka se moko ana SNU communication bakosela bino ba sports moko kitoko pe koyeba na mokili mobimba. Ça lokola ba pesa biso confiance pour to sala bango musala kitoko na moni bongo centre de formation professionnelle Petrogaz Plus comité mixte Kimbanduis te banankole orphelinat la compassion bango ba pesa biso confiance pour to sala bango musala kitoko ya lelo bolanda ba sports oyo. Orphelinat la compassion oyo ekambamaka epai ya Pasteur Moïse Nchala esangisaka ba orphelin na ba orpheline ya vi province ya Kinshasa ndenge kaka makomi na Nzambe elobi esenguna ba oyo bazali kosunga babola na tango ya pasi Nzambe akokangola bango ndenge kaka bazwa passion ya kosunga ba orphelin alansaki bongo appel na baye nyonso bazali na posa ya kosunga ba orphelin na ba orpheline kasi bayebi ndenge ya kobandela te ye moko apesaki précision boye ezali wabino ndeko le président promoteur ya la compassion orphelinat Ridichala Moïse oyo aye lisusu lelo koloba toujours na cadre ya musala oyo tosala alors kolandisama na passion amour oyo tozalaka nango mpona bana na biso ya bitike eza na maloba mibale oyo Nzambe aconvaincre biso toya nango lelo na media mpona koyebisa na baye nyonso bozolanda biso. Voilà, Psaume chapitre 41, le second verset. Ma combien Nzambe zoloba, heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. Et c'est mon amotonio soyo asali sarababola, akani sarababola. L'éternel Dieu, tata bana bitike, oto se la kabiso nyonso. Ayebi singana bisabino kabongo, botia musalo maboko. Bo soutenir orphelinat la compassion na mission makasi Nzambe apesi biso ya kokamba koboko la ozuli 48 orphelins tala etuluku ya bana tala monene na mosala tosala nga moko fonctionnaire à l'état na koka mosala ote lisungi na bino na mosala oyo ko permettre biso to bana okolisa bana ona kimia pe na ngolu ya Nzambe. C'est pourquoi je vais laisser mes contacts ici ba numéro na ma téléphone bo benga nga bo contacter biso pour na soutien na bino apport na bino nyonso en espèce ou en ati examen là pour la œuvre oyo bana bitike botala bango na nde ba vivaka
Alors biso la compassion féline tosengi maide d'assistance na bino maide d'association na bino avenue Zongo 69 commune de Boum non loin de l'église Kimbangiste arena biso ya station là nous Chaba n'est pas la compassion féline Zouami avenue Zongo 69 je répète on a limité on a Banda on a Victor on a Iben on a Wapi aux ubisi ya Bumbu arrivé na Bumbu tuna avenue Zongo 69 la direction à Chaba non loin de l'église Kimbangiste, station là de Chaba, la compassion orphelinat Tozawana. Au Kobenga, plus 243 81 60 61 970. N'a pas le numéro plus 243 81 60 61 970. Voilà les numéros la biso Kobenga, bureau la compassion, ou avez sur le numéro au combien la biso peut atteindre les réseaux sociaux, au dengue biso atteindre les réseaux sociaux, au qui biso atteindre la page de biso Facebook, au combien la compassion féline minuscule, on retrouve page de biso. Ndenge kaka balobaka, la main qui donne c'est la main qui reçoit. Il faut kosunga ba orphelin na babola po ozwa mapamboli ya bien pe ya makasi. Orphelinat la compassion aza wana na disposition na bino soki oza na posa kosunga kohésite te contacte bango po kuna nde ezali centre na bango ya baorphelin na baorpheline tosunga baorphelin na baorpheline ekozala bien makasi. Kimbangiste oyo esangisi bandeko ya Baflève na Bangolais bayombuki na bango na mokumba kitoko Papa Simon Kimbangu Kiangani apesi bango ya kotonga tadi site historique bipai wapi kuna nde Papa Simon Kimbangu na tango bakangaka ye baye kokanga ye esika kende kobomba mwasi na ye na bana na ye kuna na site ya tadi kasi yo ndeko oza nanu kidiba matebi maku po misala ezali kosalema vraiment awa na ndenge ya kosakana te bokokanisa luvunu nana botala bino moko nzela ndenge ezalaki bongo lelo ndenge ekomi ata papa to mama atindi yo kende kotoka mai na tadi na désert koboya na yo te to mpe komema torche te mpo okobeta ata libaku te okokende ververt mpe okozonga na kimia okanisi esuki wana te bazali lisusu kotonga mobange na tribune d'honneur mpe bandako ya VIP oyo Papa Simon Kimbangu Kiangani akoyambela bapaya na ye na mindele na 2021. Président national ya comité mixte Papa Paka Kote apesaki précision boye bapangizi ya mababa yombi bobangu wa mutangu ya tulembo tubi tata nzambi utuzodidi kuwomba nguwati mwana niyo beta zola ni abeta vanda kisala tata nzambi mwanda vela peve longo utuzodidi kuwomba utuveni kisalu kine mwingi niandi kama ona kini niandi mona kini betu beku usaka mungu kisalu veni mbi tunga tati kisalu kitonda tamu betu babosi momo tuko tukanu tuizanu bila betu baveni kisalu beni betu bayombi betu bibawopi mu RDC betu kaveni kisalu kine tusala tubongisa siti menina betu mana mansa sala kisalu kina bapangizama lusaku mulu luidi lusaku mulu sûrement que lusaku mulu luidi kudeta Tanzania moyo ndeko papa ndeko mama ozali na posa o contribuer ata oza na yo mwana comité mixte mapamboli balukaka ngo na makasi président provincial Papa Mwanda olobi nini lisanga wana comité mixte Angola Baflève oyo papa asangisaki depuis le 9 juin 2011 tozali concerné na mosala oyo papa apesi biso ya kotonga tadi toza na deuxième phase ya contribution topesaki basaki ya ciment
awa tozopesa mbongo 10 000 francs mpona babarre de fer tosengaki na mutu nyonso oyo ayebi ete azali mwana ya Angola mpe ya Bas-Fleuve mwana c'est-à-dire ressortissant oyo auta na Bas-Fleuve auta na Angola oza na ville de Kinshasa kimbangiste même volontaire non kimbangiste parce que mosala l'église kimbangiste ezali ya biso banso ntango olandi message oyo yeba ete mapamboli balukaka yango na nko na mwinda kiedika bino bandeko ya Bas-Fleuve na ba-angolais bolala lisusu pongi te po 2021 yango deja esi ebelemi papa Simon Kimbangu Kiangani apesaki bino deja mobange na mokumba il faut kosilisa ngo boyeba lisusu ke 2021 oyo etali kaka bakimbangiste te na bano kimbangiste bakoti makambo yango kozela te misala ekoma na suka apres sa yo oya kokontribue mpo mbala oyo mapamboli ekopesama na ndenge ozali kosalela mosala na yo mwana nyonso ya Angola na ya Bas-Fleuve esengeli toyeba ete soki Nzambe apesi bino mosala ezali mpona ntina ya lobiko na bino yango wana biso bana ya Angola Bas-Fleuve toyebi ete misala wana esi epusani tosi tosali nzela na bandeko ya office de route na lotomo mpe lisungi ya ye moko papa mokonzi abule na papa Kumambanza papa Mbenza Kiangani vraiment nzela esalemi kitoko sikoyo tokoti deja misala ya tribune minu ndidi kwame naki na ngai deja kotonga ebongo yo ekotonga nkamba ayebi ete boja na pasi ata na pati boja michaya bapeti bino eba na botika koyimayima yango wana tozali kobelela na bana nkole nyonso ya ngumba Kinshasa tozala na nsima ya tata mokonzi ya bule toyebi yango ke le 2 juillet ezaka mokolo ya biso oyo bapesa biso bankole esengeli tomataka na Yerusalemi baoyo bazali ya kolala balamuka na ntina ya kopesa bikateli oyo bakatelaki bango mpe babanda deja koya kotikaka yango na bureau ya province po ete province akozwa badisposition mpe tobongisa badisposition nyonso ya maye oyo basengaki biso kobanda na $10 $10 ya papa bikateli nyonso basengaki biso batransport na biso tobongisa yango malamu po ete tokoka komata Yerusalemi nazali koyebisa na bankole banso nkole mwana nkole tekola nkole tekolola nkole likambo ya $10 toyebi ntina na yango ete mokonzi abule insistaka mingi epe biso toyebi yango malamu $10 ekosalaka nini yango wana kozangisa $10 na yo te mpo ekosalaka mosala mingi kati na lingomba awa totali bankole na oyo etali le 2 juillet donc esengeli bakado ndenge toyokanaki na badistrict banda na Tchangu 2 Tchangu 1 toye na Funa C Funa 2 Lukunga 1 Lukunga 2 Moamba batu na batu bayebi ndenge toyokanaki mpona défilé ekozala ya kafu na nkamba nazali kobenga bamama nyonso tu ya bana nkole mikolo na biso esi ebelemi atako tozalaki na coronavirus me tovanda te sika mwana nkole nyonso ozali telema yebaka le 2 juillet komi pembeni komi mikolo ya kotanga kolala pongi te mwana nkole nyonso atangami azali mwana nkole kokwa nkole kokolola nkole telema
na ntina ya le fete ya le DG oyo papa apesa biso na bana nkole ekomi pembeni. Soki l'État afongoli biso nzela mpona komata Yelusalemi, papa azali na posa na biso tomata ebele. Na basango oyo nde to mettre fin ya présentation ya mokolo ya lelo kasi bolanda rappel des titres. Mokolo ya lelo tolakisaki bino na ngambo ya politique sur ordre ya Conseil d'État mokolo ya vendredi. Ba députés nationaux baccédaki te kuna na parlement na likambo etali vote ya premier vice-président ya Assemblée nationale. Pe tolakisaki bino lisusu na ngambo ya sport après pandémie ya coronavirus oyo e arrêtaki ba championnat ya ba pays ebele sengeli boyeba ke na mboka Espagne ba championnat ici ezongaki nyonso wana bozwaki yango na bulai ya basango. Merci pour la confiance et fidélité au pesaka S New Communication kasi ceux qui ba image oyo comme kitoko na banda ko na bino bozanga te ko pesa un grand merci na équipe technique et rédactionnelle ya Super New Communication. Na sima ya caméra tozalaki na Grace Malonda charge ya S New Communication. Édition ekumbamaki epa ya Jires Tingi maître du temple. Montage ekumbamaki epa ya Yemoko Cordo Joyce Ntona pe Yemoko asimbaki coordination. Na S New Communication tozala na slogan oyo. Lemba na osoko kolemba. Lemba na osoko kolemba. Soko lembi olali. S New Communication libanga. Motuna na biso ezalaka oyo. Nani voima Dieu levé à Missi P. Alain Congolo Boupé Sanga réponse. Au revoir. Super News Communication. Nouvel alignement avec Jason. Et voilà.